production. Machete za kula. Yaba na ngode. Machete na machete. Mwana ba. C'est ma bape qui au Qatar. Yo makambo yo yeba teka to boya ka makambo yeba. Lisini ya nini ya kopesa pwana mukongo. Mukongo pona porte po mama. Oyibi. Wezali force ya kopesa. Oyo eza ko sauter na. Sio na lolo. Basio na lolo. Mama atana maboko o. Uzop. Tala na kamera kuna. Acha que ne filmate. Général amona ki auto. Tala ko na ba moto. Vérité ndio bikisha ici. Tala ko. Manda. Ya ukimeza. Tala kuna. Naza sous antenne na Malweka. Toza précisément na terrain ya régie. La police est à place wana. Lelo vraiment to la lité. Likolo ya bandeko kokotela bato. Abengi biso bakoti kuna na avenir réside ezo. Ti na kati ya ndako kopanza ba vitre kokota bazokisi bato moko sikwaza na koma. Ba mususu baza na hôpital. Babengi biso su na likolo likuna lisusu bitumba. Kaka ya banile bakuna yo na butu. Lelo tokiti na tongo wawa pona ba vérifier ndoko mo so ya soda. Je crois zo ya uchu akeko sokola. Akati yepe lisusu. Nde esalaki ke tokende koluka kokanga babi moko bamonie côté ya Jean-Marie. Nde wakati ya Jean-Marie nde tokei tokangi okuta ndeko bien machete oyo na makila yango yo. Je crois la simomoni na machete pe na kati. Nde to simbi to yena par rapport bandeko ba ya kotala ba nyonso tu baleka na butu. Ye moko azoyeba koloba pa azondima ba effet ya bituma malgré azoke mupanzi. Vraiment musato sali elo yango. Tongi to yeba batu ko baleli na butu baleli ko ba mini faible ba koteli ba moto ba kuna to ba criminel. Bazalaki na kobenga ba criminel po bazalaki na ba arme. Bazalaki na bana basi. Bazalaki na ba arme na ba machete. Population ya Malweka esengeli koyeba kozala nde éveillé biso tozali pona bango. Tango nyonso na ndenge tozali na ba position nyonso tozoba ko sécuriser bango na ba mbiskali ba kuta nango neti lelo ba bengi biso na 3 heures après ba échange ya ba coup de balle nde sala ke bakimi de bakende mais na koyebisa population ba yeba kolandela bazala vraiment éveillé koyeba kolandela kotalaka nani abimaka na wapi nani akotaka wapi nani aza nani nde koyeba kosunga biso mpona koyeba kotia baye oyo bazotia population Mbotendeko. Ndeko kombo nani? Kombo na ngai Monsieur Mutombo Moïse et Kapia Moïse. Kombo nani? Monsieur Mutombo Kapia Moïse. Navandi awa na Jean-Marie na Malweka. Yo wa sentimo commune. Oya bino wana ipeso commune. Ndeko yo mukolo bwana age na yo pe nda oye badasi no te oza age. Age nanga na kolo bongo na miso bato te. Wana eza age nanga. Bon. Ya kumona yo tata mobimba boye oyebi adresse na te pona ni. Wana eza vraiment dossier te onga na eli. Surtout go développer makambo susu toki. Te to bandi non adresse. Yo yebi na adresse. Adresse nanga esi esika bakanyenga. Ouais bato ba wala ndona. Bakonzi bayadi papa. Ba wala ndona TV. Bakonzi baye ko kangai na ndaku nanga. Adresse ofanda na quartier nini. Oh. Est-ce que makambo na lobby na yo to développer makambo susu ko na bakanyinga na ndaku nanga. Oui. Déjà na Jean-Marie. Quartier. Ya bino oboye bien nga za tina wana. Papa, to développer te. Na numéro. Bakanji ngai na ndaku na ngai. Bon, bakangi na bon. Okomi na la police à Osali. Na problème nini? Onga na komi na la police. Ndeko. Problème onga na komi na la police a. Ezalaki ngai na mwasi nyanga aswanisi ngai samedi na makambo alobi na nga esimbi te nazwi telefone na ye
na teti abande otielanga na kati ya ndako nde nazwi telefone na ye na bameshe na ye oyo alataka pole mobutu nazwi yango na garde tellement namoni appel ezokota ebele na telefone na ye nde lobi 22h40 quelque nde kozonga na ngai nde naye kozwa nazozonga nde nakutani na bakulumi kana Jean-Marie na nsima ya mashete bazongi papa nalandi ye nde azwi mashete abwaki nazwi yango na bilamba na ngai ya mosala nde nazwi mashete wana nalingi na bilamba na ngai ya mosala naye nango ntina ndako na ngai natiki yango nayebi ate eloko naselaka mashete te ni kokata nzete ni kozokisa mutu bakuluna balandi ngai na butu toyoki ke lelo na butu ya lelo basasi ebeti bafisite plus de 7 maisons d'ailleurs bamisusu balobi bareconnaître oyo na basine mokongo se mpe totali na liboko ya koforce na mire ya kosaute tomoni okoki koloba bozalaki nombre de combien mpo beti soki omoni beti basine oyo so omoni basine oyo eza tobebana na mwasi na ngai bakanga biso epa nani oyo nani force bakanga ngai na eka na makambo kaka ya badeba na ndenge ya ndako tokenda ti epa force nde omoni baya kozwa ngai nde tokóma wana nazalaka na nga libere signe ya lisheti na liboko wana signe ya lisheti eza balusa signe liboko oyo mwasi na ngai nde akoyoka témoigne ndenge apalola ngai hiver awa me ye nde moto asalaka nga badega nyonso te na mokongo oyo so omoni barouge oyo eza nini bango babeti ngai bamasheti na mokongo basoda bango nde babeti ngai masheti makila eza wapi makila oyo papa malembe te komanda makila oyo ezali ndenge nini lobi nga na osala na ye natikela mwasi na nga telefone oyo nazwaki ye naye kozwa telefone napesa ye nde tobandi deba ayesinga kena yo omoni mashete oyo eza nakiti yango na veranda nde ayesinga ke mashete oyo oye nango mpo osalanga mabe na yese mama nga nakende na telefone na yo na biloko no mosusu me na ye napesa telefone eske ngai nakoyiba yo eloko na yo nde ye azwi mashete tomona wana mashete nde ona ngai tomona wana mashete toyebi te bato baolanda toyebi te biso nde mutu tomona mashete soki papa journaliste soki mpona ndeti mashete eyakopi na nga te naza père de famille oyo mwasi na bana bakoya na bango sikoyo mpe nafutaka ndako nalesaka bango na nzela ya mashete te wana sikoyo mashete wana lobi tozobebaka na mwasi na ngai yaya na bango aye azwi yango ngai namoni toke korepare na yaya na bango na mwasi na ngai epai yaya na bango nde nazwi mashete wana ole natambola nango nde nabombi mama bokilo aza na kati ya ndako baya kutaka na mama bokilo na kati ya ndako mpo nalakisa ye mashete oyo mwana alingaki ya bambanga oyo nalokotaki nabombaki yango awa na nzoto natiaki yango awa na nzoto bokilo aza na ndako nde nazwi yango epa grande sere na ye nabombi yango awa pwisi na ye nalakisa mama bokilo nabombi yango awa mpo na ye atie epa mama bokilo aye kokuta ngai na kati ya ndako baye kokuta ngai ntina ndako nabimisa nalakisa mama bokilo nde bango bapolisier baye kokanga sikoyo ndeko nanga mpona kobunda na mwasi tokee na aspect oyo olobi wana ke osimbelaki mwasi na yo tusa bandi mpona kobunda na mwasi osimbele mashete naza responsable papa bakriminele
bakoteli biso na ndako 3 heures papa oyo azalaki na kati basali badega bazwi biloko ebele azalaki na kati bazalaki balongoli biloko bazalaki kaka na badekala pamba soki botali na mokongo azoki mpo bakoti na fenêtre babuki bantivole bakotali na fenêtre bazokisi 3 personnes baza gravement malade na hôpital baza gravement malade moko bazokisi 3e chata makila bamakila tala bamakila bango oyo papa bakotaki biso 3 heures bakoti ba 3 heures ba 20 bazaki na munduki moko na bamasheti bazokisi 3 personnes baza na hôpital baza gravement malade bamisusu bazalaki balati bamaske bamisusu ye azalaki na maske te azalaki kaka na dekala pamba alataki dekale ya pamba otale na mokongo ye mpe azalaki papa ye nde asimbaki munduki azalaki kaka na dekala pamba azalaki papa bazokisi 3 personnes bosala mosala ebela biloko bazwi bazongisa biloko na biso mpe leta atika ye te bakanga ye mpenza akende atikala te papa basali biso boye balingi bakatelanga mwana bebe babi na bombi mbongo bakataka mwana nanga bebe mpo bazwa ngo balobi bakata mwana bebe mpo na bombi mbongo nyonso ezalaki na ndako bazwi babi na bombi mbongo bazwi mbongo ebele papa ya kotanga te mbongo eza $, bazwi $2,500 oyo ya franc bazwi 7 millions ya franc na dollar oyo eza par eza $2,500 bazwi mbongo ebele bazwi ba TV 7 telefone Android ezate bandoko na ngana hôpital boketa na hôpital botala vie ya la mort ona bakotisaki mwana muke bakuki vita ya libanda bakotisi mwana muke ale mwana muke bandoza musa vike ba mikene balale na salon bango ne balale na salon ale bakaya bafongoli mo muke ana ye kofongola portail ya libanda te baba bakoti babandi komenaze ye ke yende aza na mbongo ya bomba kanyota na kati ya ndako yende bazalaki na minduki bango ye sobotaye awa na mokongo kokomone na kota bakotelaki oyo tobangele bango nyonso na ye ayende azalaki mulayi koleka baninga nyonso ye moko ekweyaki wana bisese ekweyaki bakoteli biso na ndako ntango bakoti na ndako bazwi basaki epa baleki na biso bazwi biloko nyonso biso tozalaki na ndako ya monene ntango bakoti na ndako ya monene bayembala moko mutu batinaki biso yeyo batangi na kombo na ye François oyo azalaki mulayi alataki kaguli na misu azalaki na munduki libanda ye azalaki na munduki libanda bamosusu bazalaki na badekale bazwaki mwango ebele na oyo kaka hôpital na minito aza lagoni bazongisa biloko nyonso oyo bazwi bazongisa nyonso bandisasi na bango moko babetaki mutu aboye mwa bokende puissance ate mpo abima nde eza boye bolivre biso yo totumba aza na minduki ata mwana minduki elongi aboye na régi na malweka toyebi yango te oyo aza criminel ifo totumba ye na prison kuna abima Nada komanda soki maloka bima libanda ntango nyonso tu criminalité maloka monsieur kebana ntango nyonso tu criminalité eleki alors topesi ba l'état apesa suna mpe biso na matériel na maloka awa l'état asonga biso na matériel parce que oyo ezali zone rouge eza zone moko oyo eza praticable tozomona oyo tozomona awa balalaka te ntango nyonso tu balalaka te alors nde nasengi justice soki azwi moto aboye atika ye te ameti na suka nde azali komanda na loka aza komanda ya régie awa naza numero 1 ya régie mais nalalaka te
Moussa n'a kaka kotamula mais na matériel malonga te l'état acha ak matériel poto suka makambo tina suka. Merci. Ndeko oyo ezalaki vers 23h nga na uti makambo na ngai na soya nakuti ye na mwasi na ye asimbeli mwasi na ye machete nga etaki ya soda na ye wana na saisir le chete to na saisir le chete wana azama ba muto onga ngena sokisa mwasi na ngai yo la sangani ki soda na yo ki soda na sima ndako yo za soda na bloquer to kilinga na botolo le chete na pesi mama bazaki wana oh anginga mama na nzoto azuli banga abambinga mbama ko na mutu to omoni nga na soki boy ya maloba na ngai yango wana pe na zabwe faki na ki de droit na zabwe faki na ki de droit na komona ye aza criminel ozoki si soda oza criminel kutu oyo donc aza déjà un criminel na zabwe azoki singa aza criminel avec arme blanche preuve yango a criminel azoki si soda peu soda donc faki na ki de droit souka aza FARDC souka oui akende babomba ye akende ntongo na banda koluka bino po boya ba intervenir na dossier oyo nakuti bandeko nanga na kati ya lupango natikaki bango batu oyo bayaki na butu bazalaki na minduki bazali na minduki na ba machette ebele donc ba saboter lupango ya grand frère na bandeko nanga balalaki wana nga malheureusement nazalaki na ngai te nalalaki nanga na ropo musika na ekoya na tongo na kuti gafe wana moya ko vanda boeza te to bite to luka bakonzi to luka pe bino to smene ba enquête ba recherche soki to komona ta moko kati na bango mais nzambe asungi to zui elema oyo to moni na ba tache oyo akotaki na fenêtre abukaki azali pe na munduki penda oya trafikaki batu bayibi bambongo bayibi biloko bazokisi batu baza na kati ya hôpital ebele nde eza boye toyebi te soki bamusu tokokufa toyebi te soki bamusu bakokufa tata mikolo bazongisa bango bamakila batata mikolo bazongisa bango bamakila toza tine nazoloba wana toyebi te soki bandeko nanga musu bakobika to soki musu bakobika te atuka vraiment makambo oyo nde torekipere moko gouvernement te la biso likambo oyo biso toza na biso na mbongo te ya kotraite batu wana toza na mbongo te ya kobokola bana mike toza nango me batu oyo tozosufri kolukaka butu ntongo moi me bango bazoya kotrafikaka biso tina bandaku tina mapangu bazoya kotrafike biso alors toyebi te tokovivre ndenge nini tolukaka neti batu baoluka me bango biso tozoluka bango bazoya kotrafike biso bazoya konyokola biso na ndenge moko tongoloba te alors nde topesi bakonza mboka charge ya makambo oyo atala likambo oyo po choix eza te vraiment nga moko na nde naza boye naza victime ndozomona ngai awa nalali te butu mobimba bakoteli ngai na voisin na ngai ye wana ye bazwi ordinateur epa na ye bazwi batelefone babuki babeti masasi nakanisi colonel tosobika ayaki vers 2h du matin nazalaki na ye pa na ngai atindaki baelema bayaki nde toza boye tozosenga na VPM intérieur Jacques Chabani tali elongi bien elongi oyo soko oyebi bilongi 10 yanga eza na kati il fallait sunga bapoliciens effectif eza muke première chose deuxièmement minduki eza te okuta na susiati moko eza kaka munduki moko ngai moko oyo nazoloba oyebi toyebi te bakozala pe na lisasi moko ou bien mibale
policier azali pour na sécuriser population na ba bien na ye. Mais ceux qui besoin pesa policier makoki te a sécuriser population ndenge nini bosunga la police te 700 policiers baosala nini na ville à Kinshasa et pourtant que mokonja mboka pesa ki 2700 bon recruter vous recrutez 700 policiers. C'est pourquoi aux hommes na sécurité za ebele policiers mibale na souciat baosala nini bakotika souciat vide to bakokende bala d'intervention et bapesi bango munduki moko munisasi moko masasi mibale soki bokanganga na mesana na ngai mais na kotelaka bapolisier mpo nayebi mpo nga moko naza victime 5 fois na ndako na nga tozokende ozofilme otala lolenge basali epa na biso esalemi lelo na 22h 18 na 2h ebandi 2h du matin ti 3h babandi epa ndeko baye kokote epa na nga ntango ndeko akimi na bana epa na nga mpo twa bavoisin abuki mir akoti ngana abengi ngana abengi kolo tosaobika tindi intervention mais intervention atangi ezoya na retard eza faute intervention te po bopie bango mituka ya intervention ya bien te bazoya makolo